Bonjour à tout le monde. Makambo nazo kene nango direct. Direct. Maman Chantal Bomolo. Na niveau Montréal na ko pesa mbote. Avec Chikeva na niveau ya France en tout cas bino ba maman il faut na memela bino direct maloba sa ko kende likolo sa ko zonga sima. Ba vérité oyo boza ko bimisa na ba réseaux sociaux boyebi bien na kati ya mitema na bino ete bozo kosa bozo na boza na lokuta bozo ya kaka na système ya ko bimisa bilongi ba yeba pe bino mwana oyo ya mwasi nikimenga azal mwana par rapport na bino soki mtu atali penza bilongi na bino bien na ndenge ya mabete na pesi bino pe respect parce que boza ba mama aza na niveau ya kozala pena mwana na bino nikimenga za mwasi aza mwana muke boza koleka penza boleki bozita na bino ya koya pe bolobela fali bolobela nana ketchup na ndenge ya komake respect nikimenga ezo sala bien te eza ko honorer bino te atana na position nyoso bozako déshonorer par personnalité na bino eza na makambo oyo mutu akoki kokota te na makambo oyo penda mutu soki ya koti bato basantiri ke ya mutu oyo akotaki botala nanu makambo bozako ya koloba na ba réseaux sociaux eswa diza bino boyebi vérité mutu oyo ayebi vérité koleka sarato lazana makambo oyo eske zana mutu ayebi pena vérité koleka sarato na masolo ya Jonas je ne passe pas ke bazali parce que ertoza koyoka Marie Laure makambo na enyo saza koloba aza kutya kutu ba makambo na enyo so boza koyoka mutu nyoso azana makana aza vraiment intelligent akoyo kaite nani Marie Laure aza kosala na eba benzi pe eloko ya makasi penda ya grave eza wana te soki botali penda na ndenge ya bien Marie Laure azo ya na benzi aza na lukuta munene eloko ya malonga penda oyo Marie Laure azo lobezate apare batu na ye oyo baza ba invite na ye ya ba live na ye o baza koyana ba n'importe quoi soki bola bandi kolanda makambo nyoso baza koloba eza ba monotonie baza koloba eloko ezangi sans eza na sans cité bozo ape nani Karine Mokonzi yepe aza kosala même chose makambo nyoso aza koloba ebi makaneti ya solo mena suka lukuta bino moko boyebi makambo ne ya mariage lukuta si lukuta lelo tokomi wapi lelo tokomi wapi na makambo na ye makambo ya zemi lukuta me bino bato obo boza ko soutenir ye nazo ko comprendre bino te on dirait ba mema bino penza epai ya nganga mwana mwasi wana Karine Mokonzi aza mutu ya lukuta fort po ye aza kovivre sina ya lukuta vi na ye eza ya lukuta po lelo avivre na niveau ya France wana eza lukuta si lukuta ba chinoise wana baza ko cotiser pour vivre mais na ndenge ya logique soki abwaki si penda lukuta bandi koloba vérité bato ebele bakokima ye yango sika zokoka lisusu te il faut tikala na banini wana na système ya kokosa ka bato relation nini oyo penza bakopesa nani oyo bakende kopesa nini nani Karine Mokonzi penda dossier mobimba ya famille ya fali pourquoi baki ne kopesa ngo na maboko ya Karine Mokonzi atabino moko baki ne kopesa e dossier aya kolobela ngo na réseaux sociaux atabino moko na ba chroniqueur nyoso ya ba YouTube o baza intelligent wana na niveau ya France baki ne kopona Karine Mokonzi atabino moko na niveau ya Canada mobimba chronique o bakotala neti chronique intelligente bakende kopesa Marie Laure
atabino mo bobanda ko kanisa la makambo wana sika bino batu boza ko leka wana penda pona ko kritiki pona koloba bilobela bota la kapeni ni Valeria Nikimenga azamwa si ya star azamwa si ya fali ipupa aboteli penda fali ipupa bana o erboza ko leka bo finga ye bo kritike ye, bo loba makambu bo lingi ko loba na kombo na ye makambu wana eza kozonge la fali paske boza kofinga directement indirectement fali sa le savoir soki boza mayele soki ofingi mwana ofingeli mutu mwasi oza kofinga pe mobali directement soki o manke respect na mobali ozo manke pe respect na mwasi na famille mobimi kabino batu penda mobali azana nda kute bino nde boza koleka bopesa batu nini ba leso moral mwana mwasi oyo makambo azana ngona motema soki lelo a decide ko bimisa soki lelo mari nani oyo Nikimenga decide ko bimisa ba verite oyo aza kobomba depuis soki kenza bino bokokoka bokoza la wana siboko kima ba verite oyo Nikimenga zana ngona motema bombi penza na motema soki ya bimisi yango kozala bombe ya kosakana te eko panza makambo ebele na zoe bisabino mwasi oyo aza kofanda kimia foko banga ye makambo oyo banani oyo baza kobimisa ba odia lokuta o Marilor o ba ojo ya lokuta ba ojo wana eza ba ojo Nikimenga za koswana na mtu mususu eza bana na yete aza koswana na bato donc eza makambu opoze na makambo yo Marilor aza komemana na réseaux sociaux pe yo kasika bandinzi na ye baza kokamata makambo ango on dirait vérité babanda ko manquer directement ba respect a partir ya lokuta elikambo ako kamwa ezo bangi sezo yo kisapenda ba community na biso soni kotala ke na community na biso tozana ba mama irresponsable irréfléchi mama neti Chantal Bomolo moi se opena ya mukolo avec tout le respect botala na nzoto nae ezo kene na kosila telema savo eleki mingi movate ba ambi eleki tro ekomiko boma deja nini po na ye akomi azoko marouge na ndenge ya mabete me mama ya boye akoya ko par exemple akende kopesa mutu conseil no kotia ka choko te kosala ka boye ko simba te parce kaza kosala yango bakoseka si yango tuza komona sikoyo po na ngai il faut kopesa ka Nikimenga respect. Niki aza kom apesi fali opportunité munene. Obino batu ya babezo boza komona te. Niki apesi penda fali pupa opportunité ya munene. Soki lelo fali aza ko respirer na niveau ya poto eza grâce ya mwana mwasi wana. Soki lelo bana ya fali baza na niveau ya poto c'est grâce à moi na mwasi wana. Bo pesa ba respect à poa na ye. Bo pesa pe na ba respect oyo esengeli azwa. Mwana mwasi oyo asali trop na vie ya fali ipupa. Bino batu boza libanda bozoye bate bozo comprendre te. Bo michana no place na ye ava bo banda kofinga ka ye. Nana kecha pe za mutu aza kotinda batu parce que ayebi déjà azoye ba position na ina foyer wana ayebi ke mbutu ekoti yango aza kotinda batu mais soki oza kotinda batu na ketchup tinda batu ya mayele tinda batu oyo bazana esprit ya ko défendre tinda batu oyo bazana capacité ya ko loba eloko oyo ekotikala na mitu ya batu mwana mwasi oyo je te jure capacité na intellectuelle les anasé mutuneti Karine Mokonzi likambo nini oyako yako lobela yo penda
ekota batu penza na mutu. Soki karina lobili kambe koza la beze, ekoza na impact penza te. Soki okompare mutu neti masolo ya Jonas, akoya koloba makambu, avec esprit philosophique, pe esprit moko boye ya nini, ya nini, ya discernement, azana ango. Nani sarato la naibi kapasite intellectuelle na yete, mais quand même, ba vérité oyo aza kobimisa na réseaux sociaux eza kolakisa ete aza na ba preuve à l'appui. Aza na makambu na maboko, makambu nyonso aza koloba, toyebi ke eza pena vérité. Ata soki kozala 100% vérité te, mais pose eza na balance, soki tosali balance, ye aza na moi vérité mingi par rapport na batu nyonso bazoloba na ba réseaux sociaux. Pourcentage ya sarato le kozala à peu près 90% ya ba vérité. Ata soki na kiti na se kozala ba 75%. Donc ba polémique ya boye ezo pesa kito kote, ezo pesa valeur na bino, ezo kiti sa valeur na bino. Bo sala bomi pesa pe valeur parce que réseaux sociaux yo ekomatisa pe okiti sa yo. Ezanga mtu na bino Gilmas, en tout cas soki boyoki kose oyo ekozala kitoko makasi. Ciao.